tobanda programme na biso tobondela Nzambe na signe ya reconnaissance. Nzambe apesi biso pema, apesi biso bonne santé, asali biso ngolu tozwa butu oyo malamu. Nazwi sango ya ebembelelo ya moto oyo tozalaki ne lobi tobeti ne masolo tosali nyonso bato basalaka, me lelo akufi atiki biso na mokili. Yo oza na bomoi oleki ba oyo bakoti mabele te, oleki bango na eloko moko te. Par contre na mokili bango balekaki yo na vie, balekaki yo na nyonso, mais Nzambe atiki yo na bomoi. C'est par sa grâce, c'est par sa miséricorde. Oleki bango na kosambela te, oleki bango na kitoko te, oleki bango na lolendo te, oleki bango na eloko te, po yo ozala na bomoi bango bakufa. Grâce à Nzambe nde esali kozala bomoi. Na lingelo ya liboso okumisa Nzambe ne fiske na souffle de vie. Po ba oyo bakufi elike esili, po ba ozonga lisu te. Mais la Bible dit il y a encore de l'espérance pour ceux qui vivent encore. Lokola Nzambe azotiko na bomoi, c'est qu'il y a encore de l'espérance. Okolonga, okosimba destinée na yo parce que Dieu te laisse encore en vie. Voilà, tango ozokumisa Nzambe oyebise ke merci pour na pema, parce que soki lelo opermetaki na kufa, o nyonso na nango na mutu elinga epe kufa. Mais lokolo tikinga na bomo, c'est que koloza na posa na simba destinée ya vinanga, na simba esengo ya vinanga, na palper ma destinée. Voilà la signe de reconnaissance. Kumama Yahweh, Yahweh kumama kolo Yesue. Oh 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 kumama libanga na talo. Oh kumama Nzambe monene. Kumama kolo kumama na yembeli yoe. Kolo kumama na sanzoli yoe. Na motema nanga na yembeli yo. Na motu ya lelo yo na sanzoli yoe. Koba telinga na bamboli yo papa. Oh kumama Nzambe monene. Oh kumama libanga na talo. Oh na yemba yo zali Nzambe. Nzambe malamu we. Ozali Nzambe. Nzambe na bomo. Ozali Nzambe. Mopesi na pema. Yozali Nzambe. Yozali Nzambe. Yozali Nzambe. Yozali Nzambe. Yozali Nzambe. Okosaka. Yozali Nzambe. Yobongi na nkembo. Yozali Nzambe. Yozali Nzambe papa. Yozali Nzambe. Elika na nkembo. Yozali Nzambe.
yozali nzambe elika na nkembo yozali nzambe elonga na ngai yozali nzambe motema na ngai yozali nzambe nzambe monene yozali nzambe kolo na bomo yozali nzambe libanga na talo yozali nzambe yokufelanga yozali nzambe elika na ngayo yozali nzambe kolo na bomo yozali nzambe elonga na ngai makasi na ngai elika na ngai motema na ngai nayembeli yo papa yobongi na nkembo yobateli ngai yawe yopesi nga bomo yobateli nga nkolo yolongisi nga papa ozali nzambe nayembeli yo yozali nzambe nayembeli yo yozali nzambe yobongi na nkembo kumama yawe kumama kolo Yesu kumama yawe kumama kolo Yesu kumama papa kumama kolo Yesu kumama yawe kumama kolo Yesu kumama yawe kumama kolo Yesu na motema nanga kumama shilo yawe kumama kolo Yesu tupamboli ye nde tolobi akumama banda okumise na maloba ya monoko na yo bien-aimé banda kolobela ye oyo azali banda kocite banda koforme baphrase baverbe vocabulaire pesa ye po etabongi na yango bien-aimé adore notre Dieu prions alléluia kloshama emande makonda azate aminiti onzambe mosusu azate yawe naza na singa te mai te mafuta te naza na bible oyo elakisanga nzambe ya solo liboso na nga naza na bible oyo elakisanga nzambe ya lola liboso na nga na bible oyo elakisanga oyo akufelanga na golgota babetelanga yo na lisolo me na verifia na makomi nzambe namona solo lokola yo azali te okufelaki nga na croix okufelanga na golgota osopa makila mpo nga nazala franchi yesu naye kotombola kombo na yo parce que yo nde moto ozosala nga nazala yawe moto na changeaki mbongo epai na ye na quelques jours awa nzambe na ye epai ya galia na change mbongo me lelo ye na mobali ne baa na sa mabele oroshamakama papa ntango nazotala liwa ya mwana mwasi oyo ntango nazotala liwa ya ndeko mwasi akomi ebembe kolo ebangisi nga yo yawe nazwi somo na motema yawe epesi nga malili lelo na nzoto papa nani abatelaka lokola yo nani abombaka moto lokola yo nani asungaka moto lokola yo mwana mwasi osoka yebakaka kokufa nzambe nde atambolaki na motuka te me lokola moto amona ko ekoyela ye te nzambe lelo atiki biso papa na comprendre ke soki nga naza na pembe eza mpo na priere te yawe soki nazovivre eza mpo na makasi na ngai te yawe soki nazokoexiste eza mpo na baeffort personnel te ezali mawa na yo nzambe eza mawa papa nazoloba ezali mawa na yo na vi na nga
Papa, si je vis, c'est par ta miséricorde. Seigneur, je suis conscient de ce que je suis en train de vivre. Yahweh, nazana nasali effort de Seigneur. Ezali miséricorde na yo. Ezali grâce na yo na vie na nga. Yango ezo salanga na zala. Yango ezo protéger nga nkolo. Yango ezo sunga nga nkolo. Yango ezo bomba nga nkolo. Tika kombo na yo ekumama. Tika kombo na yo esanjolama. Tika kombo na yo enetolama. Tika kombo na yo esanjolama. Pambolama le roi de gloire. Pambolama le seigneur de gloire. Pambolama le vainqueur de Golgotha. Pambolama le maître de Golgotha. Pambolama le seigneur de seigneur. Pambolama le tout puissant. Likolo na yo azalite. Nase na yo azalite. Abotami te nzambe. Akoexiste te lokola yo. Yahweh na tomboli kombo na yo na butwa lelo. Na lobi ke nzambe sanjolama. Na lobi ke na butwa lelo netolama. Na lobi ke na butwa lelo sanjolama. Na lobi ke na butwa lelo sois élevé. Na lobi ke na butwa lelo que ton nom soit grandement béni. Incomparable Dieu. Incomparable Dieu. Incomparable Dieu. Na lola, na se amabele, na mai, na bazamba, azalite, azalite. Lokola yo, azalite. Lokola yo, abotamite. Lokola yo, akoexiste te. Lokola yo, amonanite. Bona se konkolo, pambolama. Bona se konkolo, netolama. Bona se konkolo, swalo kum. Bona se ko Yesu, o pambolama. Alingi to adohe abomina nkebo. Alléluia. Azali nzambe, azali nzambe. Napesa yo nini, nzambe nanga napesa yo nini. O Yesu napesa yo nini, nzambe nanga napesa yo nini. Bona bomoyo opesi nanga, nzambe nanga napesa yo nini. Napesi lomeya tokabeli ngai, nzambe nanga napesa yo nini. Onzoto makasi opesi ngai, nzambe nanga napesa yo nini. Apeti opesi ngai, nzambe nanga napesa yo nini. Balekaki nga na mbongo bakoti mabele, nzambe nanga napesa yo nini. Obateli ngai nafuti yo nini, nzambe nanga napesa yo nini. Baleki nga na mbongo bakoti bopitale, nzambe nanga napesa yo nini. O Yesu yo bateli ngai, nzambe nanga napesa yo nini. Ona manso yo zalisi ngai, nzambe nanga napesa yo nini. Nazangi eloko napesa na yo, nzambe nanga napesa yo nini. Bolingo pe mawa na yo na bomoi na ngai, nzambe nanga napesa yo nini. Oh Yesu napesa yo nini, nzambe nanga napesa yo nini. O nzambe na ngai na bonzelo nini, nzambe nanga napesa yo nini. Oh Yesu napesa yo nini, nzambe nanga napesa yo nini. Ah oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Jésus-Christ, tu es bon. Le roi des rois, tu es bon. La manne cachée, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Le roi des gloires, tu es bon. La manne cachée, tu es bon. Le tout-puissant, oh, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Pema ya pamba opesi nanga, tu es bon. Zambe bolingo, tu es bon. Yoza malamu, tu es bon. Tu es bon.
tobotama na bango basila kokufa yokolisanga yobatelanga pour moi, oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh Jésus-Christ, le roi des rois, la manne cachée, oh mon Dieu. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh Jésus-Christ, le roi des rois, la main cachée, Zambe nanga na pesa yo nini, Kolo nanga na pesa yo nini, Kona pe mayoka pe lingai, na futi yo nini yoka be lingai, Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, malamu malamu Zambe oh ya ya oh Yahweh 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 oh Zambe malamu mingi oh ya ya oh Yahweh malamu oh Zambe malamu azali malamu oh ya malamu kombo na ezali malamu babengaka ye malamu babenge malamu kolo ah Yesu yo bolingo kolo Yesu bolingo kolo Yesu bolingo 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 Yesu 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 bolingo bolingo ya ya kombo ne bolingo oh ya ya Yesu bolingo bolingo haleluya bolingo na etoninga motema yamwana embi na nzengo Yesu yo nde bolingo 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 nabenga yo na kombo nini Shilo yo za malamu Yesu yo nde bolingo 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 Yesu bolingo ya Yesu bolingo ya Yesu bolingo bolingo motema nanga ya boy kolo Yesu bolingo mokolo kozonga Yesu nangae na tango tope na pokwa na butu tope na moye na ebite kasi na yebi kelelo ekobeta na mosika na komata kokutana na mobali ya libala Yesu bolingo yawe Yesu bolingo Yesu oh ya bolingo yeba ilonga nanga yokumama makasi nango kumama kolo yonde elika nanga kumama Yesu omoi nanga yokumama onkolo yo esengo nanga kumama yawe oyemba ozali Zambe
akokani na nanye awana mokili oyo akokani na nanyango na se na maye akokani na nani nzambo kuna na lola akokani na nani yaya na se na mabele akokani na nani kuna na enfer akokani na nanye na cimetière akokani na nanyango na kati na biso yozali nzambe ozali nzambe yozali nzambe ozali nzambe yaya yozali nzambe okokani na nanye yozali nzambe okokani na nanye kolozali nzambe obongwani te kolozali nzambe oleki na nyonso kolozali nzambe kolozali makasi kolozali nzambe yolibanga na talo oyo ozali nzambe papa malamu oyo ozali nzambe elika na nkembo bien-aimé nalingi otalisa nzambe oyo azali nalingi ntango ozotala oyo asala bien-aimé banda koloba kobongi na gloire ntango ozotala makambo ya sala na mokili banda koloba bongi na nkembo bien-aimé ntango ozotala likolo esimbama na eloko te lobela oyo azali bien-aimé nzambe atia mwana na libuma vandaka na mai mais soki babimisi mwana na batie na kanti na mai akufi bien-aimé ntango omona makambo ya za nzambe nalingi oadore nzambo na badimension na nokota te makambo asala bien-aimé soki moto alobi amekola yango akokoka te nalingi toyebisa nzambo ya bonga ata mai na balimite ata mbonge yesuka suki ekozonga bisika nzambe atia yango mais bien-aimé toyebiso ya bongi aza na diversaire te aza na remplaçant te bisiko ya vanda bien-aimé mpo na libela akelama na moto te amizalisa azalisama mpa kozalaka topambola nzambe oyo alobaka un mot et les choses s'accomplissent to adore toyebise po tobongi yebise na vi na nga nayebi moto nakokumisa te lokola yo na vi na nga namoni moto nakopesa baeloge te lokola yo na vi na nga namoni moto te nakolobela malopo lokola yo ata nakolinga mwasi lolenge nini ata nakolinga mobali lolenge nini me nakoyebise makambo na oyebiso te po ete nkolo ya kokufaka me oza éternel bino me banda koeleve le Seigneur banda koadore na maloba moloko banda alléluia oh yeshamandaga amonani te moyenge beni ozali le primo dans ma vie ozali le premier personne na kati ya motema ozali ya yambo na kati ya vi na nga yesu natya yo na esika ya nani yawe ata mwasi na ngai ata mwana na nga nakolobele baphrase ya bolingo yawe ezali baphrase moko yawe suki na mosuni yawe lelo nakoyebise bongo me alobi nakochange me yo te yesu na nga yo te yesu yo te yesu yo te yesu yo te yesu ozali nyonso mpo na nga yawe ozali le primo ntango natalaka likolo esimbama na likonzi te metelema yawe eza miracle otya mwana na libuma mwasi na kati ya mai me mwana ntango abimaka so bazongisi na kanti na mai ekolo akokufa oza miracle dieu yawe oyo osala nani akosala ngo makambo oyo realizaka nani akosala ngo yawe osala bameur baocéan na baprofondeur me mokolo moko te yawe ekoko déborde e inonde baespace balimite déborde nani aza lokola yo
nani aza lokola yo, nani aza lokola yo, aza na ete akobotama te, akomonana te, akoexiste te, mpona seko Yesu otikali nzambe, meme na kati na biso azali te. Ozali nzambe na mokili oyo, ozali na remplaça te, ozali na comparaison te, na sa mabele aza te, na se na bamai aza te, na basimitiere aza te. Yesu otikali nzambe mpona libela, Yesu otikali nzambe mpona libela, Yesu otikali nzambe mpona libela, Yesu otikali nzambe mpona libela. Nani lokola yo, o mosungi malamu, mosungi malamu, mosungi malamu, mosungi malamu, mosungi malamu, elikya na nkembo, papa malamu, oyo abonga na gloire, oyo abonga na nkembo. Sois béni, sois béni, sois béni, sois béni, sois élevé, le maître de ma vie, le maître de mon âme, le Seigneur de ma vie. Pambola mapona seko, au nom de Jésus. Oh Rabashakaramandaka. Nalingi to mikitisa liboso na nkolo Yesu. Nalingi to senga mawa na nzambe na vie na biso. Tu as besoin de repartage chaque jour na ba vie na biso. Bien-aimé, toi, na nature, oh, bien-aimé, la nature à l'issou, nature à Adam, à Ève. La Bible dit comme un seul homme a péché, et que si le péché s'est étendu sur tous les hommes, tout homme est pécheresse devant le Seigneur. Tala mokola lelo nzamba pesa ki commence que tu as juré cela. Okamba ki ngona mensonge, okamba ki ngona kotonga, okamba ki ngona ba distraction nini bien-aimé. Nini bien-aimé oyo yo. Opesa ki accès na 5 sens nzamba pesa yo. Nzamba pesa yo vie. Vision na yo ya lelo bien-aimé. Ezalaki vers quoi? Ba musu ba botama ba aveugle azaka na besoin tala tate va kota na net ya kokota ndenge nini. Abi nzambe so opesa nga misu na kokota tangela yango ata Bible. Mais misu nzamba pesa ezaki po etala nini. Tu n'es qu'un simple gestionnaire. Nzamba pesa o matoi, opesa kiango na makambo nini, matoi no yokaki nini. Tu n'es qu'un simple gestionnaire. Mususu abota masur. Abi nzambe soko opesa kanga ata lito ya koyoka na yoka ata nde baninga bayoka maloba no nzambe koko opesa nga foi. Nzamba apesi o toucher, apesi o goût, apesi o odorat. Na 5 sens au bien-aimé, apesi pour cause à contact avec ce monde. Mais non pour accumuler ce qui est de ce monde, mais pour accumuler de bonnes choses. Qu'est-ce que toi tu as commis? Dans 5 sens, tu as utilisé ça pour les péchés, les toucher. Qu'est-ce que tu as touché? Répands-toi d'où tu es tombé. Kotika ngai te na beba nzambe na ngai yo. Tika ngai te nazonga nsima nkolo na bomoi. Simanga makasi mosungi. Kutika ngai te bandoki basakana na vi na ngai. Tika ngai te nazonga nsima mwana na nzambe o. Simanga makasi o mosungi. Tika ngai te nakufa ekolo na ngai. Tika ngai te nazonga nsima mwana na nzambe o. Simbanga makasi mosungi malamu. Tikanga te na beba kolo na ngai tikanga ite na zonga nsima ya simbanga asimbolelo na loboko tikanga ite na zanga lola nkolo na ngai tikanga ite na zonga nsima mwana na nzambe simbanga makasi yo mosungi kotika ngai te nakende lifelo kolo na ngai tika ngai te nazonga nsima mwana na nzambe makasi mosungi oyemba nzambe o yesu o yawe yo o yesu papa malamu nzambe na ngai yo elonga na nga bikola ngai yokanga mawa nzambe malola
na kweisame limisanga ye na miso nanga na kweisami ye Nzambe nanga yo yokanga mawa ye na monoko ye na betima bakwe limisanga yo Yahweh papa nanga ye Yesu nanga yo papa nalola Yahweh yo Yahweh yo Yahweh yo Yahweh yo Yahweh yo Yahweh yo Nzambe nanga yo nazana mosusu te yo soki otiki ngai nakobeba papa nanga limisanga yo oh Yesu. Répands-toi, prie, senga mawana Nzambe, senga miséricorde, prions, alléluia. Oh Yesu nangai, yokelanga mawa Nzambe. Yawe na loba nini liboso na yo. Yawe na samba nini liboso na yo. Na eko senga mawa na yo na vinanga. Nzambe, soki na lobi na sali masumu te nkolo naza moto lokuta. Soki na lobi ke na péché te, je suis un menteur. Je suis un menteur. Seigneur, me voici devant toi. Je t'en supplie, Père. Ayez pitié de moi. Pardonne mes erreurs. Pardonne, yawe na pesa ki miso na ngata. Na oyo ezalaki ya malamu te. Na pesa ki matoi na nge yoka. Oyo esepelisaki yo te Nzambe. Na pesa ki monoko na nge loba oyo nkolo ezalaki ya mabe, ya mensonge. Ya lokuta Nzambe, monoko na nga Nzambe esumuki liboso na yo. Miso na nga Nzambe esumuki liboso na yo. Matoi na nga Nzambe esumuki liboso na yo. Basansi na nga Nzambe le toucher esumuki liboso na yo. Mondora Seigneur esumuki liboso na yo. O nkolo yokelanga mawa. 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 Yokelanga mawa Nzambe. Limisa masumu na ngai papa. Limisa mabe na ngai papa. Kotika ngai te nkolo. Yokelanga mawa. Na boyi prière na nge sala makelele liboso na yo. Na boyi lo sambo na nge sala makelele liboso na yo. Papa limisanga. Pitié, miséricorde na yo Nzambe na vinanga. Père éternel, na sengi mawa na yo. Na ye liboso na yo lokola Marie. Oya kweya kina makolo na yo. La sœur de Lazare. Oya yaki kolela masumu na ye. Akende pa ya pasteur moko te. Akende pa ya mokambi moko te église. Ma yeba kwa limisaka masumu eza yo Jésus. Ngape na ye liboso na yo Nzambe lokola Marie. Na koi na se ya makolo no Nzambe imisangai. Yokelanga mawa. C'est le diable. Oya tindi kakanga. Oya tindi kakanga. Na loba oye bongi na epesiolo epesa kolo kumote. Na yoka oye eza ya malamu te. Na tala oye eza ya malamu te. Na simba oye eza ya malamu te. Na santé oye eza ya malamu te. Na goûter oye eza ya malamu te. Jésus, je t'en prie Seigneur. Par ta grande miséricorde, pardonne mes péchés. Tout ce qui est subconscient, les péchés conscients et les péchés inconscients. Jésus, pitié mon rédempteur, miséricorde na yo Nzambe na vinanga. Oh Yesu Masia, na liboso na yo nkolo, kosenga faveur, kosenga ngolu, kosenga grâce. Oh papa nanga na boyi nazala mota lokuta, limisangai, yokelanga mawa. Dans le nom de Jésus, na bolembu na ngai nyonso na ye liboso na yo. Na faiblesse na ngai nyonso na ye liboso na yo. Oya koko pesanga makasa koko sunganga na vieza kaka yo papa. Yo za papa, papo ya ngai, yokelanga mawa. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Senga makila na Yesu epetola yo. Makila na Yesu sokola yo. Makila na Yesu rendre yo pure. Makila na Yesu ezala savon. Ezala linyoka ya molimo
et nettoyer sokola nzoto na yo, et sokola molimo na yo, et sokola âme na yo. Bo sotonio se kota ki nanzela ya masumo e bima dans le nom de Jésus. Senga la sanctification. Makila no sanctifié nga. Makila no sanctifié corps. Makila no sanctifié âme. Makila no sanctifié esprit na nga. Oh Seigneur Jésus-Christ, purifie-moi, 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 purifie-moi par ton sang, dans le nom de Jésus. Ta parole déclare, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Makila no ebeta lokola mbula na nzoto na nga. Makila no esopa na lokola mbula na nzoto na nga. Oh, le sang que tu as coulé à la croix de Golgotha, le sang que tu as coulé à la croix de Calvaire, le sang que tu as coulé à la mort du Calvaire. Yahweh sokola corps, et sokola âme, et sokola esprit na nga, et rende-nga saint, pur, agréable dans le nom de Jésus. Oh Seigneur, le sang, le sang, le sang, le sang, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus. Oh Roshonderi Yamandasaka, oh Rabashinda Rabasaka, le sang de l'agneau, makila ne rendenga pur, makila ne rendenga saint, makila ne rendenga agréable, dans le nom de Jésus-Christ. Oh Rabashandari Yababa, Klondama Rabasaka, au nom de Jésus-Christ. Nalingo senga mota molimo santo. Oyo nyonso bien moyebi bolembu moko na nzoto na yo Satana tinda kotanga mususu kweyaka nango. Satana asuflaka yo kweyisamaka mingi na yango. Na yebi te eza nini. Soki eza miso, eza monoko, eza maboko no bien aimé, ezali nzoto na yo, ezali nini na yebi te. Me yo moko yebi nini oyo diable atinda kotango nyonso simba yango. Otika makambo nyonso na vie, mais sauf yango kokaka te. Bien aimé, senga moto molimo santo. Et ne kotumba baposa wana, et ne kotumba ba désir wana, baposo ba démon, les désirs maléfiques, les sollicitations maléfiques, les visitations maléfiques, ba semence na oya tcha, tango nyonso bien aimé, et botaka bana nango na kati na yo, pour que bien aimé au salut eza contraire la volonté de Dieu. Demandez le feu dévorant, et ma kotumba. Oyo nyonso ezali semence ya Satan, semence oyo yebi bien aimé tanga ngo na kombo ezika. Soki eza lokuta ezali semence ezika. Soki monoko no emesana bien aimé kotonga, semence wana ezika. Emesana kolula bilulela, semence wana ezika. Demandez le feu dévorant dans le nom de Jésus. Prions. Lo shamandaka nasengi moto na yo ekota na kor, ekota na kor, ebana kotumba nzambe semence oyo nzambe lo shaka ya baga lo mandega baga le shibanda manako dans le nom de Jésus, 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 dans le nom de Jésus. Oh Rabakamanda Rabashinda, oh Rabashete Kenderia, le feu dévorant et tomba. Nakata corps, kata âme, nakata esprit, ezwa moto, epela, ezikisa, alléluia, le moto sang de Jésus. Etumba oyo nyonso diable apimisaka kati na nga na nzela. Au nom de Jésus, ezwa moto, ezwa moto, ezwa moto. Klonda marabasaka yo Satan, molimo na mbindo, yo oyo tata, na kata nzoto, moto ezwa yo esimba yo bisiko za au nom de Jésus. Fire, because fire. Oh Saint-Esprit, moto na yo ekota na corps, moto na yo ekota na âme, moto na yo ekota na esprit, dans le nom puissant de Jésus.
Oh la shakara basaka. Lo shanda yababa. Molimo nyoso. Oya bindo. Ezwa moto na kombo na Yesu. Ezwa moto na kombo na Yesu. Lo shakara bashinda. Au nom de Jésus. Kolo pambola exhortation au dans le nom de Jésus. Lobela biso na tango nzambe toli koyoka yo dans le nom de Jésus. Grâce na esala nkolo na nzela exhortation au dans le nom de Jésus. Molimo santo sobeza maloba ya moto tika ekufa au nom de Jésus. Mais si cela est la parole sainte, Saint-Esprit, pakola mafuta ya ebiso nyonso tozwa part dans le nom de Jésus. Kolo kumami na adoration na biso. Tika pe o biso tolingi tozwa nkolo ezala part ya bavi na biso. Topambola mekango na biso. Il est écrit, tu envoies ta parole et ta parole guérit. Seigneur liloba oye ekangola. Ekangola bavia bana no nyonso baza awa. Au nom de Jésus. Liloba o epambola. Au nom de Jésus. Liloba oyo nkolo ememe na biso visitation na butu lelo. Dans le nom de Jésus-Christ. De te lobi, merci Seigneur Jésus. Amen. Alléluia. Dans la Bible, verset, nous allons partager à côté ça rapidement. Sans pour autant. Marc 10, 46. Oui. Dans Marc 10, 46, nous allons la mine. Sur le cri de Bartimée. Amen. Nzamba pambola yo. Le cri de Bartimée dans Marc chapitre 10, verset 46. En tout cas, tikala na ngobongo na mutu. Et deuxième verset, au bakisa qui ndekoni na ko bakisa. Proverbe combien? 1, 7, 23, 33. Ok, Nzamba Pambolo Makasi. Proverbe chapitre 1, 7, 23, 33. Wana zaliba passage na biso tozo partager. Na kata verset proverbe to tiraki nini comme clé. O tozo parler là quoi sous-thème na kata proverbe. Na kata proverbe o to tirer comme clé leçon spirituelle tozo lobela mini. En un mot seulement. Dans notre chi. Dans Proverbe 1, Tolo Belanini, toujours parler sur la crainte de l'éternel. Amen. Tolo Belarobanga Nzambe. Totali sa conséquence ya muto azobanga Nzambe te. Et puis na conséquence ya muto abandi Nzambe nini Nzambe alaki. Alléluia. Dès na Proverbe 1, 7, Bible dit la crainte de l'éternel est le commencement de la science. La Proverbe comme le commencement de la sagesse et le commencement de la science. Kobanga Nzambe za ebandeli ya maele. Et Nzambe toloba ke na Proverbe chapitre 7, Nzambe azoloba na motalobi, tournez-vous pour écouter mes réprimandes, tournez-vous pour écouter mes conseils. Nzambe azobenga moto po ayoka tolio azopesa ye nde totangaki. Abi tournez-vous. Donc c'est-à-dire tant bazo parler likambo tourner c'est que ça qui na nzela moko moto abandaki kokende. Mais Nzambe ayebi tournez-vous. Voilà na 23. Tournez-vous pour écouter mes réprimandes. Na 23. Donc ezalaki na moto tant babi tourner, c'est-à-dire ti ozaki na sens oyo ben so tourner, c'est-à-dire zonga na sens oyo kokende sous na sens oyo bandaki kokende te. Alléluia. C'est-à-dire ce qui toque plus profondément. Donc tozalaki dépourvu de sens. Donc moto abandaki kotambola lolenge motema na ye to molimo ye bandaki kokamba ye. Or voix ya moto ememaki kaka na kufa. Alléluia. Voix ya moto ememaki kaka na liwa. Mais voix ya Nzambe ememaka moto vers le salut. Même sur le plan physique, même sur le plan spirituel, moto soki Nzambe akambi ete aokende vers la mort. Et puis oyo dirigeaka monde oyo, ce n'est pas le physique mais c'est plutôt la spiritualité. Alléluia. En tout cas mes bien-aimés, il faut tobanga Nzambe. Je crois na ozongela likambo oyo lelo Nzambe enseigna makambo mibale. Nazolobela mingi sur la crainte de l'éternel.
Nzamba senenga na loba mukepe to clôturer. Nzamba senenga lelo alobelinga deux choses. Etandani do na kebwe pa, nazongi bwe pa. Tozaki na frère Manouche na ebisie. Nzamba alobelinga mami bale na mokola lelo. Il faut totamna na obanga nzambe. Et puis il faut kambama na nzambe. So kambami na nzambe te, omi kambi, o tomber toujours na libulu, o tomber na ba erreur. D'une manière ou d'une autre, sur tous les plans. Ataka pour na voyage te, atape na kata ba affaire, atape na kata mariage, na ba domaine tout mutoko loko kota na connexion. Soki nzamba za na yo te, ozane na Satan po ba batu mibale ba yaka otala moto. Soki nzamba ya beteli une porte, opesi nzela kota te, muta mibala oya ezali Satan. Ye pa beta rapport. Soko opesi accès à côté. Et ye soka koti ya malamu epa na ezalaka te. Babengi ye aza na ebo ndenge bato mosusu bamona ye babi aza kitoko aza mabe te a kitoko. Mais aspect na ye koko trompo ko kasake kati na ya malamu eza mais kati na ye en tout cas malamu etikala ozala te. Mabe na mabe, mabe na mabe, mabe moko bayo ba epe etikali ka mabe. Epa Satan ya mwana. Mais eloko ni esalaka ke bato mosusu azoyeba te ka service Satan parce que azali envoûté, azali aveuglé. Il faut aveuglement ne koya, aveuglement ne koya comment moto wana soka ndimi nzamba bandokamba vi na ye. Ndekola olongola ba ekai wana na misu nenga longola ba ekai na misu ya Paul. Ba ekai tango elongwa na misu ya Paul. Paul amoni siko ndenge nzamba lingaki. Paul a comprendre que non, Satan de mutanda wakambanga. Ce n'était pas Dieu. Alléluia. Nakasi tolobela likamba Paul, awa Paul akuba ekai elongwa na misu, lokwa ba ekai ya mbisi. C'est ça l'aveuglement. Bate belé misu na baza na ba ekai spirituel. Donc as nyonso azo sala amona ngo malin. Pour Paul abane ko boma bato, il trouvait ça normal. Mais nzambe tanga sali grâce. Bible dit que aveuglement ne longwa na misu Paul. Soko za aveuglé bien aimé, même so ba yebso likambango ki za mabe, o comprendre que parce que tu es aveugle. Yo moko mikambaka et o koyaka na libolo. To so nande ko mwasi lelo to beti masolo na auto changer bambongo mo ba 10 roubles pas na ye. Serre moko très doux morphologiquement soko talié ozomona que vraiment alobaka te azali malamu non physiquement kati na ebité mais physiquement apparence n'est vraiment d'un agneau. Mais lelo le matin camarade nanga ya mundele to solala na ye ayebisi ngai abengi ngai na comprendre te abenga ngamba la mingi na boyaka mais lelo a insisté makasi to kemela ne café sika moko na yebisi nazozela contrôleur abi ça va soka yo salinga si je n'avais pas compris. Bien aimé hasard ezalaka te circonstance nyonso ko se présenter pendant il faut yeba eza ya nzambe to eza ya Satan. Alléluia. Visite nyonso d'une manière ou d'une autre soki eza nzambe to eza Satan. Na bito zalaka na ndeko mais na yebi te nzambe na ngeza nini insistance abeti to contrôleur a eta yete contrôleur pe a pousse ngonga ereta nga binzambe soki eza makambo mabe awa salaka de contrôleur akoma ata soki neni na kima ta okima na ndenge contrôleur aye na signé na tala pas bibi abinanga aye bon ça va to kenga bi bon to kende ka nga pe na za rambo donc eloko ezate to kende asombi abinanga café to tingana obi chati to bando mela nde abandi ko betela nga lisolo ya muta lakisanga ser wana pe ka aye a expliquer nga ndenge nini akufa binanga longa mais lobi to zaki na binanga oui lobi to zaki akufa solo akufi na eko comprendre bi mais nzambo lingi olobela nga nini mais bien aimé chaque circonstance eko se présenter liboso na yo obi ozotambola na nzela boye mutu moko akwei liboso no ndenge mkomsu na otambola na metro liboso na nga papa na kwei kokwei akwei makila na zolo tina moko mais bato nyonso baleki ka pourquoi na ta na yo papa na kwei il faut yeba nzamba linga lobela nga nini nzamba linga enseigner nga nini ya omoi na mukanda ya Job chapitre 33 Bible dit Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre nana comprendre ba même est-ce que tu comprends bien aimé Dieu parle tantôt
eza na batanto eza na kaka na voix moko te nzambe alobelaka moto batanto eza ebele akolobelo na nzela ya prophétie akolobelo na nzela ya songe akolobelo na nzela ya nzembo akolobelo na nzela ya maloba ya moto moto aleka na balabala alobelo o moko boye na kati na yo eningisa eloko tantôt parce que le diable n'a rien créé si ce n'est qu'azobebisa nde nzambe asala. Alors nzambe akoko utiliser eloko nyonso po alobelaka yo ako utiliser nzete po alobelaka yo ako utiliser mai po alobelaka yo ako utiliser muningano moto po ka alobelo eloko moko. Est-ce que vous comprenez bien aimé? Yango mo Bible il parle tantôt na ba tantôt parce que ako utiliser ta miro e bando loba il est Dieu loboko ese bima na mire bandi kokoma aza nzambe. Alors j'ai écouté la voix de Dieu. Nzambe ayebi singo moni siko na mituni na bi nzambe. Donc ndenge komeli wana ake na lola to ake na lifelo. Le Seigneur me dit po yeba ki ete. Kati na yeba ete moi c'est Dieu qui connaît son intérieur. Mais c'est le diable qui a réclamé sa vie. Automatiquement na yesi Nathalie nga bi liwa na yebi mba moko. Oka l'esprit dit expressement. Na bi liwa fi wana e liwa nzambe te. Na banimba moko te yayi. Yo leki na eloko te. C'est bien akufi, c'est bien accueilli. Mais enseignement eza nini? Lité eza nini? Eko komela na ngangonga pe lelo. Eko komela pe yo lelo. Ya nango liwa. Mais après la mort, ozo kende wapi? Oke na enfer, to ke na makola père Abraham. Yo mesana ko kanga makambo na motema, mesana ko bomba makambo na motema. Surtout bato bakoka ko défouler mingi te. Quand il y a un problème, etika lo na motema. Ce que ça peut nature ndeko wana vers l'enfer. Ce qui nzela ngo ezaka na combien de kilomètres na minute otololo baba aka na mutuka soki bisi eloko ememaka bango bazokende. Bakende tike bisiko yesingela kopa. Ce que ça enfer, ce que ça makola père Abraham, encore père Abraham. Dès to landé témoignage à moi na maso na YouTube. Abi baba kitaki plus profond pour ba en enfer. Donc bazokende nzela ngo za mulai. Mais dans le monde spirituel, ils ont une vitesse à ma casse, mais distance, on est ni habito kende qui venga. Moi na nzambe be de me kolinga to lala na lisumu kati na yo. Alléluia. Kolinga kate me be de me butola na lisumu. Sili sa mokolo no bandaka mokolo malamu na nzambe. Soki na kati ba circonstance ba imprévu ye, oui, gloire à Dieu. Mais le kolinga to lala na lisumu kati na yo. Là, on comprend amen. Parce qu'on ne sait pas. La Bible dit, car on ne sait pas ce qu'un jour peut affronter pour vous. Au yébité. La mort subitement na motoka na yena mobile. Pou bakei. Autrement, pou. Vie sukiwana. Ba projet nyonso etikali. Mokanda chaque lobi oye komeli bandeko na bino boaza kuna. Ezape pona bino ba ebo akoto. La crainte de Dieu. Bible et lobby. Puisque vous rejetez mes conseils, puisque vous n'avez point voulu écouter mes conseils, alors moi aussi je rirai quand vous serez dans les malheurs. Wane komi tu nzambe. Tokutana na bakai belé et résister la biso lokola kaya mama moko tokenda ko bondela pona ye. Mama wana tant bande côté évangile ali bana ko linga te. Azale na vie moko ya mwa loyenge. O ba démon so ba koti na mutu a mutu. Et ça la pena que mutu ayo kata conseil so nzambe te. Oh Dieu nous conseille à travers sa parole, à travers ses serviteurs. Nzamba oloba. Et surtout so bo mesane kande to fanda ka bo bien aimé. O bando leka mungongo nzambe ta nyonso na vie na yo. Donc o moneka na miso bo moto bi c'est azara humain. Azaki ngani aza Fabrice. O tike ka Fabrice. Mais ok, on leka déjà vu nzambe. Et maman wana kende
azwaka pasi toyebi te quand est-ce que pasi ebandaki me babenga biso tokende kotala ye tobondela mpona ye. Mais bien aimé, nzoto eza na valeur te, tosepelaka ntango wana mwa musuni kola mpe yango makasi eza na bonne santé. Me namona nzoto ya mutu ndenge esilaka na mwa bisika mosusu tokenda, me oyo namoni epai ya mama wana, ah non, c'était plus grave. Donc poso evandi likolo ya mokuwa musuni eza esu te. Donc moyen vanda mpe so eza tatikala boye mino oyo bouche oyo kushe oyo nyonso eso esili musuni esi. Mais bien aimé, nzoto ya moto eza eloko te, mino etikali ya kofungwama boye etikali kaka boye. Alobaka lisusu te, toye tobondela mpona ye. Mais bien aimé, la grâce est venue pour prier pour cette maman. Pendant que tokangi misi tobondela nzambe abi bosala eloko te, botika bozomba. Tozala na mwana moko excès de zèle atia loboko abondela ntango tobi tozonga toboya koloba wana mpo na etike moye boloba wana eza te, tokesola wana kuna na kuzu. Tosalika prière moko ndenge wana ekolo zwa lokumu mpona mwana toyebi kobikisi ye papa topakolika nini eba tozomela toyebi deja nini nzambe alobi na biso. Frère ana med atia loboko, ah Seigneur akenda mwa bazele wana nzambe mwa mawa wana oyo bamama mosu eutake pa nzambe te. Bien aimé, tobima boye azwa bafièvre abela sur place mutu neti ekweya azokoka so otambola te, azwi baretour ezalaki pa mama wana. Ekomi bosalele bapriere lisu ya grâce ya compassion. Mais pourquoi nzambe aboya basalela mama na prière ntango topesi mokongo lobi na ona ntongo akufi? Bible lobi moi aussi je rirai quand vous serez dans les malheurs. Tant bande côté azalaka bonne santé baote sango malamu nde to loba lelo. Mais bien aimé, eza yanga te, malobo eza yanga te, nde pe na oloba ngo je n'ai aucun intérêt. Opesaka nini nde na oloba nyonso ndenge na osala nyonso, intérêt eza ya nzambe, intérêt eza ya Jésus. Donc soki obendi ozongi mpena na nsima yo moko ovandisi conscience non, c'est l'intérêt du Seigneur. Donc kologa alingi na osala eloko moko mpo na nkolo. Alors so komi na niveau na bien aimé, comprendre directement que mais nzambe azolinga alobela ngani. Alléluia. Nzambe azolinga alobela ngani. Mama na mona nzambe te mamona nde bato bazoya kolobela ye. Ok, c'était Dieu. Et verset ou à proverbe ekokisama na vie na ye. Dieu dit, moi aussi je rirai quand vous serez dans les malheurs. Nzamba lobi liso lobi nini? Quand l'angoisse et la détresse fondront sur vous. Et Nzamba dit, alors tu m'appelleras, je ne répondrai pas. Il se peut assembler là ka. Nzamba vous répondrai. Abi vous me chercherez, vous me trouverez pas. Aluka kan Nzambe amona ete. Aluki Nzamba à travers basali na tindi babenga to ye, mais Nzamba boko mimonisa abi bozonga. Elle a la témoignage à pasteur Blessing a capé si Clinton message. Ali Dieu m'a dit ceci. Yona moi china yo bo se repentir, bo mi pese pa na ba résister le mosala Nzambe. Mosala Nzambe Nzamba yise zonga. Nzamba yeko frapper, abeti kuna ba bengi aya, Nzamba yabise ne bouge pas, reste dans ton bureau. Tika ba on a pas na bango. Ko sakana na Nzambe te me bien aimé. Dieu n'est pas un marionnette, Dieu n'est pas un garçon de course. Pour yo kendaka liboso ya landaka yo. D'ailleurs moko tasaloba approchez-vous de moi. Moi je m'approcherai. Nzamba aleki batu nyonso na valeur, aleki batu nyonso na ba qualité nyonso. Ana moto ko kokanisa na yete. Craignez Dieu. Alléluia. Koza lokwa Nathanaël itoso lingo mona Nzambe na vision, mona Jésus na vision, po yo bando banga ye. Ça c'est l'incrédulité. Mais Christ a lobby, eza isengo na moto a monité mais oya ndimi. Kosala mascarade te ya kobanga Nzambe na miso abato. Ça n'a rien à voir, ça n'a pas d'importance. Batebele bazotamula na crainte ya Nzambe au vie des gens. C'est pour plaire aux gens kasimba la Bible akenda l'église. Loka bandeko mususu ato mo ndeko la Bible buneni. Tokaisi kazali pena neutre bien aimé. Mais nzoka na kuzu ndeko azana ana image mususu.
c'est grave, mes bien-aimés. Ozo qui trompe, qui ozo kosanani. Moto ozo sakani oba sakana na ete. Akoesha ba roi kitisha ba tomine na kanga ba démon musuna abimiti lelo ba bimarate. Ba démon. Démon azali ange, ange déchi. Ange azana puissance ko sakana te. Soki batiki ange na yime aboma yime na minita muke. Na minita muke. Il est très puissant. Si nous vivons, tous vivre parce que la présence du Saint-Esprit est dans la vie. Ni t'étais la présence du Saint-Esprit, des moments où un petit démon de rien. A pomi bino tout na minute à mourir. Ma cause de la puissance du Saint-Esprit, le Saint-Esprit, là, des autres qui empêcher Satan à collaborateur, bah ça la vie sur ma vie. Maintenant, yoso banga moto, ta kanga ba démon en otage. Ozo saga na mes bien-aimés. La Bible dit c'est qu'un homme aura semé, les moissonnera. Banga nzambe bien aimé, même na kuzu. Bisiko mota moni yote. Bisiko zana motote. Yo moko zoye bake na royaume na biso, na coutume na biso, na mboka na biso. Biso to damaka ba planté. Boko biso to sale na rangote. Na ko sale na ngoto. Wana zana motote. Mais yo ebika kende nazana nzambe. Nana comprendre ba men. Nazana nzambe, obani nzambe. Moko mona to yawa to okuta lokwa ba ser moko to zala kuna to zo prier. Ngana zo kanisa ba tunde to sambela na bango. Mais nzoka bebelebe. Ba yakuza. Ser auto sale kobo na soki na escalier na ascenseur. A koti pe bien na système anuarite. Akouti biso pe na prière, akoti na prière. Quelle abomination! Au moins, nous avons akoti na prière, mbalama botie nzembo boye. Akoma mbela no na voix moko boye, ozo senti pena que ça c'est démon oyo, auti kotine na maramwana yeni mutu akomosaka na biso. Prière comme kilo. Présence à péché et koti na kati. Nzamba lobi, je rirai quand vous serez dans les malheurs. Nzamba tikeli mutu temps. Ezaka na temps wana te. Lokolo banyi nzambe te mba moko malheur ye. Temps ezali. Parce que Bible lobi, il est lent à la colère, riche à bonté. Bon temps nzambe précéda ka colère en nzambe. Alléluia. Bon temps nzambe ezalaka bonté na ezalaka liboso. Bolamu nzambe. Et bolamu ya nzambe ezalaka na mesure ebele. Mais so tikela mutu temps ça ni à se repentir. Mais colère na sima ya bonté wana la colère de Dieu est là. Bolamu ya nzambe longo li kanda na yete. Alléluia. Kande zali. Mais liboso nyonso wana bolamu. Nzamba yotikela mutu asa mutu grâce. A se repentir. Mesure wana nzamba tikeli mutu ya grâce wana pour se repentir. Ce que sili. Oyo eza na sima na c'est la colère. Et na temps wana ekoma lokwa ata mama wana. To banika prière bepo to bonde la boye nzamba bi arrête. Donc on dirait biso nde to akozule pena mandat d'arrêt. Parce que zaka makami sato zaka na ba convocation mi balé. Soki yeli yo o yaka ya misato convocation na mandat d'arrêt. Ate kuto na douche okokende. Écoute na balabala okokende. Bandeko baksiba kenda na ba parquet ba yebi qu'est-ce qu'on appelle mandat d'arrêt. Ce qui va pèse yango, c'est-à-dire position nyonso bo okuta yi, botokai. Et pas nzambe biloko wana ezali. Première convocation cause la maladie. Première deuxième convocation cause la circonstance tam sous le détournement des fonds. Ou bien rattaque si do katali loboko dans l'hôpital. Mais babiloko ne comme la bato musu na vie melobe na bango eloko te. Olia bongo na motema lokola ndeko moya musicien moko akala. Nzamba zo pese ba avertissement zo kati. Première convocation est malade d'hôpital. Abimi boitanga bongi bo abiki bo ba azongeli vi na yewa. Ya mi sato yebe accident lokolo moko kei. Abongo la motema boyi. Nzamba yo sale grâce ya bikaki. Colère c'est wana comme hyperclé de dete. Ayebi c'est soko sakani aturo ezala mandat d'arrêt et oya. Wana mbala moko. Otiki nzamba retirer molimo ne po elo nzamba zo aka na retirer molimo nanga luka molimo e offert vivre yo nga azio yanga
lenge sœur moi akufa na retraite abiyebisa bakambi nanga makambo uta osala lobi afo kota retraite bato babanga nzambe te bien-aimé surtout bino ba sœur bwa mita makasi pena nakambi ba sœur ebele na yebi nature na bino mde boza nakambi ba mebele ya basi mais boza lokwa ba sœur wana te alléluia boza ba sœur moko exemplaire o balinga pe na Jésus bana basi ya Yesu pe no balingi Jésus bo pesa mitema na nepa ya Jésus na ndenga bien bolongo la ba hypocrisie za atina te Jésus a pesa libala kitoko ozano bien botima ba no kitoko makamtu bien babiloka pa pamba bolongo lango ça n'a rien à voir, ça n'a pas d'importance. Crainte en Nzambe c'est pour notre intérêt. Crainte en Nzambe osala ke Nzambe a sécurisé vino a otinda même ange mobimba ndo batela yo à cause de crainte sa obanga ye. Donc au prier na yo te mais le quoi ka obanga la Nzambe on a protection, on a droit ya protection ya ange et protection wana eza non seulement ka pona vie na yo mais na biloko no nyonso na nyonso eza ya yo ba projet na yo biloko soko za na ba richesse biloko nyonso ya yo tout ce qui est de toi oza na libala nyonso ange wana zo assumer sécurité nango. Tout un verset moko to bimselo eloko na oloba po to confirmer tozui Psaume po to telema na to subisa Psaume chapitre 34 Psaume chapitre 34 verset 8 to sauter tozui 10 to sauter tozui 12 à 15 na lingi ndeko moko atanga ngo rapidement. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent. On a combien de fois? Kita. Et il les arrache au danger. Télémanan voilà. Bandela isusu bien. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent. De ceux qui quoi? De ceux qui les désobéissent. Non. De ceux qui quoi? Les craignent. Les craignent. Et à ça isuni yami bali. Et il les arrache au danger. Voilà. Amen. Amen. Est-ce que tu comprends mes bien-aimés? Balobi moi je nanzambe azo zingela aza pene pene ya ba oba osani abangai. Vous comprenez le con? Ba aza pene o azo bondela. Non. Parce que ndoki pa sambela kati. Abanga nzambe te masambela. Anja oza pembe na. Prostituée pa sambela kati. A prier pe nzambe na ngana na solo na ekobo nzambe na ngai tout sabo. Anja oza pembe na. Anja za pembe ni ya oya ta sambeli te mabanga nzambe. Alléluia. Abanga nzambe na mutema na ye. Ana droit ya ange pour protéger. Et babi ange wana azo kolongola mabe nyonso na vie ya mutu wana. Mena biloko monsieur ekomela bana nzambe mususu ake wenzo ba yibinga mbongo. Alléluia. Mbongo ba yibi ndenge nini? O ba yibinga mbongo. Chrétien. Ozomona te keza moi contradiction na verset tozotanga. Balobi ange wana ils arrachent au danger. Alongola mabe nyonso na couloir na vie na yo. Donc même moyibi moko ko ya pa yibombongo. Amoni bato ba oleka meilleur so monote parce que protection ange ezani. Ezali. Oleki nzela moko bo mbila ya luki mabaso lokota bato. Oleki na même nzela wana mbila monyote. Parce que ange nzamba osani azobatela. Donc Bible dit que ils arrachent au danger. Donc ba danger nyonso ko komelo o accident nde komeli bande kona. Pour accident linga koya. Ange wana azana lokola plus que motard liboso na yo. Alongola bambe ba nyonso ba bitambo azolongola. Donc yo tango zo yana zoleka lokola prince parce que la prince. Moi c'est princesse. Le fils du royaume, fille du royaume. Ange wana leki liboso alobi ona obatela mwana mokonzi, mwana moko ya le roi des rois. Aleki liboso pa azolongola ba danger. Batela ko motamu na ba sorcier famille, alongoli. Batela ko blocage, alongoli. Batela ko malédiction, yazolongola. Azolongola ba danger nyonso o ekoza na défaveur à vie na yo. C'est ça le rôle cet ange à sala. Mais on sala ngona vie à motoni, o azobanga nzambe. Est-ce que vous comprenez bien? Bando ka famille basangani po ba boma yo. Yo la likuno zo bato. Ange wana déjà précédent qui a bandi bango. Alongoli danger wana.
yo la mbuki na tongo kabwe obanemba na to domini kolo oyebite makamni anja salaki na butu pona yo mais moto nyo satamula na obanga nzambe ayebaki non de s'assurer déjà quand on dit bible zo lo na proverbe que tu vivras avec assurance donc à s'assurer que azana ange de protection abanga ndoka famille abanga maloba papa kulu tutandoki blocage pas né aux alanile sans effet parce que la crainte de l'éternel quand il est allé et ce qui en a été yenda zola olongola ba danger non sur la vie na yo et na verset 10 qui est dans verset 10 rapidement craignez l'éternel vous et saints vous c'est saints car rien ne manque à ceux qui les craignent. Voilà bino ba santu na nzambe bosani bobanga ye parce que azangi loko moko te ya opesa bino le chrétien nzambe ezana ba avantage c'est ezana bénéfice belé ko banga nzambe ana bénéfice belé mais c'est le diable azo tromper bato ezali na ba bénéfice ebelé bobanga ye parce que rien ne manque azangi eloko te rien ne manque à ceux qui le craignent eloko moko te bakozangaka bao babangaka ye bokozanga eloko te okozanga voyage te okozanga libala te okozanga mbongo te okozanga succès te okozanga réussite te bao to babangaka ye totala bavia bato babanga ye Daniel atambola na crainte ya nzambe ata bapasi eyaki bacirconstance ezalaki mais tala finissant de vie ya Daniel ndenge suka Daniel asuka na poste ya premier ministre tala vie ya Shadrach Meshach Abednego babangaki nzambe diable aningisi bango na libula moto boum mais bango babe ata na moto biso tosani tobanga nzambe nzambe akiti na moto kuna défendre bango tango bazongaki mboka mobimba balobi roi alobi tokosambela nzambe ya Shadrach Meshach Abednego banani siko balongi tala crainte ya nzambe etomboli bango mbala moko mais combien à Moscou a cédé à cause de la situation, de la circonstance? Combien ils ont cédé? Ils n'ont pas voulu craindre l'Éternel. Combien va cédé? Na qui nous a qui traité? Na musu ba qui va serviteur, ba servante. Maye awa bo image balu au senti bena le roi globe baluki. Pour la situation lelo. Au cas c'est bandi lelo. Ba ene na biso dans la foi, ba za qui éprouvé. Ba Shadrach Meshach Abednego, ba za qui éprouvé. Ba Daniel ba kanga bango na fosse au lion éprouvé mais par après à cause de crainte nzambe finissait na olongisa bango bazanga ke lokote bazanga ki secours te abi rien ne manque na ba obanga yi okozanga secours nzambe te okozanga intervention du ciel te et oya na comprendre ba men et oya Job abanga nzambe craignant nzambe l'homme intègre nzambe a éprouvé par Satan. Job a lakisi ke azaki na crainte nzambe, il a résisté contre le diable jusqu'au bout. Et nzambe afutaki ye. Bato nyonso babanga nzambe bakufa abongo te. Nzambe apambolaka bango. Nzambe afutaka bango. Nzambe akonsolaka bango. Na biso tala banga nzambe na vie na yo. Ozala malheureux te. Bible lobi rien ne manque à ceux qui les craignent. Bazanga ke lokote, ozanga lokote. Libalo ozoluka koza crainte nzambe ozwa yango. Voyage ozoluka koza crainte nzambe ozwa yango. Mbongo ozoluka koza crainte nzambe ozwa yango. Rien ne manque à ceux qui les craignent. C'est la parole de Dieu. Nzamba za mwana moto ta kosa okoso pona nini. Ce qu'il a dit, il le réalisera. La Bible dit ce qu'il dit arrivera. Ce qu'il a résolu s'accomplira. Otosukisa, tozi verset 12 à 15. Tanga yango. Venez mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Yo kanza melenga lobi. Abi boya bana na ngai, na lingi na enseigner bino na te ya bino kobanga nzambe. Donc nzamba linga pesa enseignement sur la crainte. Kobanga nzambe. Kita. Quel Éloignez-toi du mal. 13, soit non 13. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger? Voilà. Babi moto nini oya lingi bomoy qui aime la vie, olingo vivre. Osane sengwa ko vivre. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger?
alingi vivre malamu na mokili, alingi bomoye. Oh, j'aime la vie, nalingi vie nangi ezala mulai. Abi, quel est l'homme qui aime la vie? Wana nzamba oloba, qui désire la prolonger, vie na ezala mulai. Qui aime la vie et qui désire la prolonger, vie na ezala mulai. Kita siko, abi, pour jouir du bonheur, pour joie ACP là, voilà. Préserve ta langue du mal. Yoka premier critère. Balobi, alobi yoka nalingi na enseigner bino ko banga nzambe. Ozomi tungisa babanga kanzambe ndenge nini? Babanga kanzambe ndenge nini? Abi, écoutez mes fils, je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Nzambe siko azoloba na yo. Mes fils, mes filles, écoutez, je vais vous enseigner la crainte. Comment babanga kanzambe? Abi, si tu aimes la vie et tu veux la prolonger pour jouir du bonheur, au sepela, au vivre, au joie bonheur, au joie bolamu, yoka, ya liboso, bate la monoko na yo na mabe. Surtout, bande kona biso awa, monoko no masolo ni nebetaka. Masolo yo betaka. Est-ce que pene se pelisa nzambe? Awa bande kona nga basi. Masolo bo betaka. Ba débat bo salaka. Et pas bande ko ba frère. Certains débats. Mamunoko awa. Préserve ta langue du mal. Na munoko no manzamba lobi mabe bi magate. Ya mabe te, na munoko na yo ya mabe te. Kotonga. Ya mabe. Obando beta lisolo moko boye na kati na ata vitamine spirituelle ezate. Ata vitamine mokai ya molimo ezate. Lisolo na bande bandi lokume kega na monde ténèbres. Préserve ta langue du mal. Na munoko na biso tokoloba mabe te. Yango ya na verset mo Jésus azoloba. Les gens seront même jugés à cause des vains discours qui étaient sortis de leurs lèvres. Batu bako sambisama même na oyebimaki na monoko. Parce que obanga kinzambe te. La Bible dit préserve ta langue. Mais yo oboyi kotamuna na kobanga nzambe monoko no opes na mopaka no so azoloba na yo na monoko ndenge moko koswana na monoko awa. Mais Bible ezoloba ni que celui qui veut craindre l'Éternel a préservé monoko na mabe. Yebaka ni okoloba muninga. Yebaka lolengo ko répondre muninga. Tika kotonga ka baninga. Tika kobeta masola mabe na monoko na yo. Il faut qu'il y ait la différence dans monoko ya un chrétien, dans monoko ya un païen. Dans la comprendre à même. Différence c'est même dans ma solo. Différence c'est même dans langage. Dans la pierre à Luka kami bomba kwa wanga na Jésus, mais baeba ki akana elobeli. Baebi ke o aza ya bisote. Dans la comprendre à même. Ate elobeli ne la kisaki ke o aza ya Jésus. Kita mkisu na se. Yami sa yami balez ani. Et qu'il lèvre des paroles trompeuses. Lokuta. En tout cas, awa mes bien-aimés, surtout awa, lokuta, les paroles trompeuses. Mutu mususu ya chrétien, abi yange za kana solo lem. Le boko za bokuta ni na ye. Azoke na hôtel, azoke na rejoindre mobali. Toi rejoindre moi si. Bokuta na bina osuka na piata. Oh na osoma nino yo bere silaki make makambo susu mensonge les paroles trompeuses kola zo beta sete donc soko yebi ke kati no a lokuta na monoko ezala mensonge ezala na monoko na yo comprendre kaka ke obanga na nzambe te la crainte de l'Éternel ezate parce que Jésus azoloba nalingi na enseigner bino ko banga nzambe eza nini. Ya liboso na monoko no malobe bimaka malamu lokuta ezala te. Ya misal des paroles trompeuses, mensonges. On a Jean 10:10, Bible dit le père des mensonges, c'est le diable. Le père des mensonges, c'est le diable. Atolobi ke na mwana Christ, atolobi ke na mwana Jésus. Yo mutolobi. Mais Bible déjà so condamné yo à cause de mensonge. Wana crainte nzambe te tata na yo ezali satana. Un jour, yeba yango, yona sata boza esika moko. Des paroles trompeuses. Yekola kolobaka solo. Alléluia. Jésus-Christ est la vérité. Yekola koloba solo. Biloko mike o mebene, mais même basala nzambe ebele ba okota loba te. Biloko ozo monu.
La crainte de l'éternel. Ezali moto na kati ne ba parole trompeuses eza te lokuta eza te. Bosali ba faire na moninga lokuta na kati. Tokeba me bien aimé. Kita le sou bien aimé to sukisa. Éloigne-toi du mal. Kima mabe. Ba camarade mabe. Oza chrétien. Lokaka ozana baninga malamu. Lokaka ozalaka na banzela ya malamu. Lokaka o vivre na bamile ya malamu. Éloigne-toi du mal. Kosangana kana mabe te. Kima yango. Bible yebisi biso les mauvaises compagnies corrompent la bonne mœurs. Surtout na bamilie toko kovandaka. Kimaka mabe. Kimaka lisumu. Kopusana ka pemela lisumu te. Moto akimaka mabe wana na crainte ya kobanga nzambe. Oyo akimaka lisumu ye wana na crainte ya kobanga nzambe. Éloigne-toi du mal. Kimaka yango. Zala musika na yango. Kozala pemela mabe te. Alléluia. Kita on a souhaité pour sukisa. Et fais le bien. Recherchez et poursuis la paix. Salaka malamu. Amen. Salaka malamu. Pe loka kimia. Na moto nyonso. Salaka malamu. Pe loka kimia. Na moto nyonso. Mususu soko kangi kanda. Abiye. To lobanaka tina cimetière. To tika la lobana te. Tu n'as pas la crainte de Dieu. Kobanga nzambe na motema no ezate. Ezate pe ezalaka te. Na olobise te. Yako sakana nga te. Mais Bible elobani. Si tu veux dire que moi je crains l'Éternel, recherchez la paix. Poursuivez la paix. Loka kimia na moto nyonso. Pona ni ozolobise te. Pona ni okangisi ennemi. Pona ni ozoyina ye. Asali oni. Recherchez la paix. Po bosalaki change de parole. Po asengaki yo eloko na ye. Lokola ndeko mona zwaka jaquette ni muko mususu na yaka na ngwa. Ndeko ana ya ozwa jaquette ni ti awa na ndako. Muko na ye kozwa ngo penga na utaka kayuna elamba na nzoto. Ndeko avai na kiti kuna na cuisine ye kozwa jaquette na ye. Azwi elamba na ye do na longola pena na nzoto boyeba zwa jaquette na zwa kango na yaka na ngwa bule kotikaki. Abite na ye kozwa ngo malile bandi. Oki bena motema mo ezoloba no kolobisaki lisusu ta faux. Faux. Alandi jaquette tiawa. Faux master. Kolobise lisusu te na vie na yo. Mais na yeko ka voix mo elobi intérieurement. Oza ya nzambe ko sala ngata moko te. Asalo eloko mo te ezali eloko na ye. Ana mbongo asomba ta zwe eloko na ye. Na yeko dominer esprit wana. Na ndeko tozonga malamu. Na bandeko nyonso. Bible pesi biso esprit ya ko dominer, esprit ya aigle, esprit ya colombe, il faut to dominer mabe. Alléluia. Poursuivez la paix et recherchez la paix. Pratiquez les biens. C'est ainsi wani la chiko ozobanga nzambe. Amen. Toko bondela mingi ningi me bien aimé. Mais si nous n'avons pas la crainte de l'Éternel, ange à protection za na biso elongote. Toko lala o moni muta oto sambela lali boy oloti bandoto mabe o ba eko fino kingo o bazongisi boye o esali boye o ange wapi. Où est l'ange de protection? Mais ce qu'on comprend de makambo me bien aimé. Même on sali prière à 1 minute. Na loba ngo mbala na mbala. Moto aza na crainte nzambe me bien aimé. À cause de la prière il y a 1 minute me bien aimé. Aleki moto azu 2 heures du temps na prière mabanga nzambe te. Prière à moto abanga nzambe me bien aimé ateza 5 minutes. Et ça les prières beaucoup très puissant et ça prière beaucoup très dangereux dans le monde des ténèbres parce qu'il a la crainte de Dieu. Mais moto abanga nzambe tata azu 3 heures du temps, ça n'a rien à voir. Ça n'a pas d'importance. Nana ndima wabanga nzamba lo bamen. Amen. Yegola wabanga nzambe na vina yo. Pona suki sa me bien aimé. Et ça linga pasi. Nzamba nsenenga makami bale. Ezaki aliwa ya ndeko wana. Ya mibale ezaki ya ndeko mona yebi na mboko. Mena otanga kombo na ete. Mais ndeko akoyeba ye.
ndeko nzambe asungaki aba akendeki ngambo. Ndeko moko ayaka kaka nde tovandaka na bandako boye. Ndeko na premier jour atia makolo na ndako nalali na butu nzambe alakisi ngai na vision. Namoni eni ndeko ya mwasi. Ah Seigneur, po ani message yo nalamuki na no sangwa Seigneur olingo lobela ngani. Abina ngo comprendre te. Na bi Seigneur je n'ai rien compris. Mo comme non so nzamba sungi kande to lobela wa. Na linga na sala on a retraite kuna. Na sabino comment écouter Dieu. Chacun de vous na na moi ba message musu sabato mais le quand nzamba singa na lobate moyen na lobango pesate. Na zo ba déjà quelques états d'âme même ya bande comme ce soir. Par la grâce de Dieu, comment écouter Dieu, comment koyoka nzambe, ndeni nzamba lobaka. Nzamba ko l'action lo musu même na signe. Oko comprendre ngo ndenge ni. Na comprendre te, na bi Seigneur explique-moi. Na lali lisusu. Na ye komona ndeko na so pumbwe me bien aimé. Tana koma nzambe. Na koma Yesu Masia na zo epsa no mamba solo. Azo so pumbwe likulu moko lokwa ba érosion ezalaka ba côté ya mama cité mama Mobutu. Ya gaya soka lobwe côté wow akekuna. Akangi lokola nde totaka ba film ba vampire. Abando bataka kaka. Ah, tant on a compris le manga aïe, ça c'est la sorcellerie. Na biga merci Seigneur. Abanda pe kokota puye batamoko beba alembi akimi. Abendi mutu donc la mission ya ka benda ka mutu mo na prière à la kangi abakanga mina ya kimi chez prière. Ndeko wana mobali pa kotaka prière apesa nga na offrande. Nga kuna boya bina nga te bible lobi il faut pesa offrande na moto ali sur le banda ah sepela na mateya. Apenga bambota sepela. Ok c'est ngone zaki ka charnel. Donc a diable abongisela ke schéma. Aye kolinga ser wana. Tanga na bimina na to pantana alingi ser wana. Bakoma ko vivre. Bakoma mwasi na mobali. Tanga balingani via mama sanga nzamba sale ka se bu akengambu batukoto omondi mopakano asambelaka te tala iwana na shekeli omoni bato basabe babomi nzoto tala. Mais bien aimé, patience, fruit nango, et les résultats moko positif. Fruit à patience, et les bonheur. Fruit à patience, et les joie. Fruit à patience, et les plaisir. Fruit à patience, mais bien aimé, et au salaire que aux yeux la bonheur moko bien aimé à longue durée. Mais fruit à précipitation. Au cas où appelle le Congo, mon père dans la minute. Parce que c'est le diable qui précède. Ateka kabilo koné mbangu mbangu. Yanga yango yo shosho. Yanga yango moto masango ebela te. Olebo elibumbe bandi koleka. Menzambe na biso awela kate. Yaya lobaka mwana zala calme. Masango ebela kitoko. Pour que tango kolia epanda pena vitamine na mona nzoto. Ya bango wana kanate répercussion ko salema. Mutaye bi azati. Mutaye bi lisolo ngo azati. Mais lelo nzamba yeko yebisa ngai. Ndeko akei pa bwaki ngunda makamutu na shenge de wo. Molima mwana mwasi wane landiye. Kaka. Ola benga ba para na yi. Ola benga bandeko na yi. Nyonso ezoleka kuna yebisaka mwana mwasi wane. Oyo nga na mona na vision so sauter kaka. Ezali na bana basi mususu na banzoto na bango bazali na malchance. Il faut coucher na ye malchance. Mwana mobali mususu il faut coucher na ye malchance. Mususu pas en quitter mais azana ngona nzoto na ye. Pour preuve pour comprendre lo nazoloba. Nazo telema awa. Nazo pesa biso mingi ba jeune conseil parce que toi on a ba sentiment dans nzoto. Nous avons tant de plaisir dans la chair. Nazali jeune na yebi ce que je dis. Faites très attention. Batu mingi bazoluka bandoki na famille. Mais le plus grand sorcier de ta vie c'est toi-même. Qui t'a ensorcelé? Ezali banzela oyo kotaki ba voix oyo kotaki. Bible lobi qui trouve une femme trouve le bonheur. Contrairement à nous. Qui trouve une femme peut trouver aussi le malheur. Parce que dans la vie, il y a des choses.
oboyo ndimi eza principe ezali loi ya nature ya vie ezalaka na échec na réussite likambo wana soki ememelo échec te ekomemelo réussite ezali loi soit tolongi soit toéchoué soit ezali malamu soit ezali mabe il y a le mal et le bien il y a la ténèbre et la lumière il y a l'enfer et le paradis il y a le bon et le mal ezalaka kaka dede donc ntango babi qui trouve une femme trouve le bonheur yeba mpe contraire ya bonheur ezalaka malheur alléluia donc ezali na mwasi mosusu soki ozwi ye na vie akoki komemelo malheur alors lokola diable moto azoregne basi ya malheur mibali mpe ya malheur bazali ebele prenons par exemple mwana mwasi aza na femme de nuit or roi la femme de nuit c'est un démon ntango ayaka na vie ya mwana mwasi to mpe mari de nuit pardon oyo ayaka na vie ya mwana mwasi femme de nuit oyo ayaka na vie ya mwana mobali rôle ne eza nini azwaka kotikele botutu maintenant soki yo oyebi eta dame ya mwana mobali wana te ntango yo ozwa kokushe na ye ozoparticipe na bamalechance oyo mari de nuit atikelaki na nzoto c'est là où bavia bato ezobeba na minute oyo nazoloba ndeko wana azalaki na Schengen batie na avion nde tozoloba aza na Kisasa dossier compliqué kaka kapukutukutu tie kuna na avion kotisa ye avion apesali escale na France ndeko atali mpe na France yango oyo bazoveye na ye babiomeka kokita te vanda wana balekisi ti Kisasa bato mosusu bayebi te nzambe alobeli nga omoni mwana mwasi oyo nalakisaka yo c'est lui c'est elle qui a fait ça amemele bonheur to malheur oh soki ndeko wana abangaki nzambe intérêt linga ozala ya nani ya ye alléluia nana ndima obanga nzambe na vie na ye alléluia tambola na obanga nzambe c'est pour ton avantage bible ekosi te bible elobi baoyo babangaka nzambe bazanga eloko te ceux qui les craignent il ne manque rien nzambe alaki aux trois choses il reposera avec assurance il vivra tranquille et ça craindra aucun mal kanga biso tobondela nzambe nanga kotika ngai te na maboko ya banguna na ngai kolosunga ngai nzambe nanga kotika ngai o Yawe boko ya banguna na ngai kolosunga ngai batielinga maboko na nsima bazali koswami o Yesue o na motema mponga na longa te babosani ete naza na nzambe mosungi ya kokolo olinanga ya telemaka o Yawe telema nkolo na bomoi na nga telema banguna na ngai bakufa o Jésus telema nkolo o Yesu banguna na ngai bakufa nkolo Yesu yoza moko nkolo yoza moko ozi solo ngana yembi yoza moko mokonza molimo na ngai eyaya yo moko ozi solo yo bien-aimé kende kosemba lisungi na nzambe na vi na yo loba nzambe na makasi na ngai nakokoka te papa pesanga makasi opesa bajob mpo batambola na kobanga yo kondima opesa badaniel makasi opesaka daniel
ata persécution me Daniel akangaki motema nkolo pesanga makasi wana pesanga makasi pesanga Shadrach Meshach Abednego na mboka mopaya ngape leo naza na mboka mopaya kolo ata ba sollicitation maléfique ye mengana tambola na kobanga yo kolo pesanga makasi na banga yo na vina ngai mobimba bondela na kombo na Yesu haleluya uraba shanta maraga nzambe nanga ngamoko na kokoka te na ngamoko na kolonga te ngamoko na kosunga mate tata na ngai nzambe na ngai ya bolingo nzambe na ngai ya bolingo nzambe na ngai ya ngolu sunga ngai papa na tambola na kobanga yo sunga ngai papa na yekola kobanga yo sunga ngai papa na yebaka kobanga yo nkolo Yesu na ngai nkolo Yesu na ngai kotika ngai te papa na nga Shadrach Meshach Abednego babanga kyo na mboka mopaya ngape lelo naza na bamboka mopaya yawe sunganga na yekola kobanga yo sunganga na tambola kobanga yo sunganga na za na kata kobanga yo sunganga na yekola kobanga yo nzambe sunganga na yekola kobanga yo nzambe sunganga na yekola kobanga yo na vina na papa olobeli nga lelo makambo mibale olobeli nga liwaya dolia olobeli nga mpona vertu ya ndeko yo nzambe olobeli nga papa nayokaki yo papa nayoki makambo lobi na nga nzambe nabangaka yo nabanga yo Yesu na nga Jésus na ngai soki nabangi yo ezali avantage mpo na vi na nga soki nabangi yo ezali na avantage mpo na vi na nga soki natambo na kati kobanga yo ezali na bénéfice na ngai nzambe nkolo na ngai pesanga makasi opesaka Daniel abangaki yo na vi na ye makasi wana Jésus oyo badaniel bazalaki na yango ata persécution me Daniel abangaki yo nzambe na nga makasi opesa Shadrach Meshach Abednego batambola na kobanga yo nkolo pesanga makasi oyo nzambe makasi oyo Yesu makasi oyo Jésus nabanga yo papa naza na kati ya kobanga yo nzambe na ngai nabangaka yo papa nabangaka yo nzambe nabangaka yo nzambe au nom de Jésus-Christ alléluia bien-aimé nzambe alobeli biso nalingi na enseigner yo makambo kolo alobi na biso okima mabe okima lokuta kolo alobi na biso oseloigne na mabe ozala na maloba ya lokuta te na monoko na yo olobaka mpe lokuta te ntango nyonso na monoko na yo kolo alobi sala malamu lukaka kimia kende kosenga nzambe soki ozali moto olobaka lokuta mingi na monoko oyebi ke mensonge bien-aimé na monoko na yo efanda kende kosenga mawa na nzambe kolo alimisa yo mpe senga ye nkolo change langage na ngai ozali solo oyo moko olobaka verité kolo nalingi nga mpe mwana yo nalobaka solo ata likambo yango ekosala mpasi na bato me solo nde ekangolaka kolo nayeba koloba solo na monoko na nga senga lisungi ya nzambe na lolemo na yo olobaka solo mpe nzambe apesa yo makasi akokimaka lisumu kolo alobi éloigne-toi du mal demande à Dieu que le Seigneur te donne la force de fuir les péchés ntango omoni présentation maléfique elobi nzambe apesako makasi akokima lisumu mpe oyekola na monoko no kolobaka mabe ya bato te kolobaka mabe te oyeba kobeta masolo ya mabe te senga lisungu epai na nzambe na kati ya vi na yo dans le nom de Jésus prière o rabasaka nzambe na ngai nayebi ke diable asimbaka monoko na nga na mensonge asimbaka monoko na nga na lokuta o nkolo na nga na masolo ezanga ntina o nzambe na ngai papa yo lobi na ngai nayebaka kolobaka maloba ya lokuta te nayebaka kobukaka lokuta te o mokonzi Yesu na ngai mokonzi Yesu na ngai alingi nkolo na bangaka yo alingi na monoko na ngai ayeba koloba malamu ayebaka koloba malamu Yesu Kristo tana monoko na ngai tana monoko na ngai solo ata likambo yango ekosala mpasi nayebaka koloba solo ayebaka koloba solo nayebaka koloba verité papa longola mensonge na lolemo na nga papa longola mensonge na monoko na nga nayebaka koloba verité kolo nayebaka kokima lisumu
Elle va s'éloigner dans le péché. Elle va fuir les péchés. Elle va fuir les péchés. Elle va kukima lisumu. Yawe nanga. Elle va koluka katimya na baninga. Elle va koluka timya na baninga. Elle va koluka timya na baninga. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Oh Nzambe sungangai. Pesanga makasi ya kukima lisumu. Pesanga makasi ya kukima péché. Ya kukima mabe. Ya s'éloigner du mal. Yahweh. Tana lolemo na ngai. Yawe maloba ya kitoko. Maloba ya malamu. Masolo ya malamu. Masolo ya mabe. Ezala mosika na lolemo na ngai. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Oh yesheme dega. Na kombo na Yesu Masia. Kende kotika buto na maboko ya Nzambe. Loba na Nzambe. Alala na yo. Loba na Nzambe. Abate na yo. Kende kotika. Pongi na yo. Ba projet na yo. Ya maboko ya Jésus. Ke Yesu akota na vie na yo. Loba Nzambe. Nazwami lokwa na kata cage. Nazomona nzela na kobima te. Nazomona porte na kobima te. Nyonso nazomona eza fermé. Mais nkolo paso elanga nzela. Tala yebisa Nzambe nazwami lokwa libosa mer rouge. Mais nkolo nazoyeba te. Na nsima na nga nazomona nzela te. Parce que bayini bazali. Liboso na nga obstacle ezali ya mer. Nkolo na nga pasolelanga nzela. Pasolelanga nzela po yo pasola. Kozala yobi ko pasola nzela. Pour que Nzambe nabima na kata pasi oyo na simba lisusu oyo ezali esengo na ngai. Kende kotika ba projet na yo. Tika butu na maboko ya Nzambe. Prions dans le nom de Jésus. Moye gebeni. Yahweh nanga bomba ngai. Bomba ngai. Bomba ngai. Bomba ngai. Bomba ngai. Amakila na yo. Zinga ngai. Amakila na yo. Nalala butu malamu. Alala pongi malamu. Oh pongi ya kimia. Oh pongi kitoko. Oh pongi ya solo. Oh pongi ya esengo. Yahweh bomba ngai. Butu oyo. Butu oyo. Ezala butu malamu. Ezala butu malamu. Ezala butu malamu. Dans le nom de Jésus. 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 Alala pongi malamu. Alala pongi kitoko. Alala pongi ya esengo. Oh Nzambe na ngai. Ange na nabate la kabao baba makai. Dans le nom de Jésus. Yahweh na ngai bomba ngai. Moi je n'ai qu'à faire tout autour ya vie na ngai. Au nom de Jésus. Papa ba projet na ngai. Yahweh nabima na passion Nzambe. Yahweh longola nga na souffrance na Moscou. Yahweh na koma na pays moko Schengen to anglophone. Oh Yahweh soit Amérique, soit Londres. Yahweh sala na ngolo. Sala na ngolo. Bibisa nga anyo ndenge na senga kiyo. Na bima na souffrance oyo. Yahweh tala na sima na ngai bana pe mwasi. Ayeba kusuka bango. Au nom puissant de Jésus. Oh ngolo na yo Yahweh. Avila na. Grâce na yo Yahweh. Na salela na ngolo. Ayela na faveur. Na ngolo. Ayela na faveur. Abima na paso yo. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bebisa misala ya Satana na vie na yo. Laquelle est yango mabe. Telemela yango, tu es le fils du royaume. La Bible dit dans Mokanda Luc chapitre 10 verset 19, je vous ai donné le pouvoir et l'autorité de marcher sur toute puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Motaloba liloba o ezali Jésus-Christ. Bien-aimé, vous allez na pouvoir comme fils de Dieu. Kene ko sakama loba. Bien-aimé, avec autorité. Les colonnes ont influence sur la sorcellerie. Les colonnes ont influence sur le démoniaque. Dans la vie, ils ont même un blocage. Ils ont même un freinage. Ils ont même une complication. Ils ont même une lanterne. La vie, ils ont longa terre. Ils ont l'alice à ma vie. Kene ko saka par les noms puissants de Jésus détruit les œuvres de l'ennemi. Prions les l'homme les chakadamara dans les noms puissants de Jésus. Influence, il y a malédiction, influence, il y a blocage dans la vie, influence, il y a complication dans le voyage, influence, il y a lanterne dans le voyage, influence, il y a pas mauvais sort dans le voyage, influence, un voyage, influence son colon, oyo Yahweh ça la longa te, eux ont la part, il y a la sorcière, la famille, eux ont la sorcière côté
mwasi weso uta kolo na monde ténèbre na bademo yawe na ezwi autorité selon Luc chapitre 10 verset 19 nazo saka dans le nom de Jésus tous ces biens na talisa to la croix de Calvaire là où Jésus a banni les œuvres de lui pour moi au nom de Jésus c'est sopa makila na Yesu na yo sopa makila na Yesu masia na ba projet na yo sopa makila na Yesu masia même na spiritualité ya vie na yo na ba chemin na yo nyonso na ba nzela na yo na ba kalikili na yo loba mbula makile sopana oyo nyonso ezali ya Nzambe te liboso ya vie na yo soki eza blocage makila na Yesu epanza yango soki ezali freinage epanza soki ezali nini makila na Yesu détruire oyo nyonso ya diable na vie no prions demandons le sang globara basaka makila na Nzambe sopana na vie na nga ebebisa misala ya mbindo ya molili au nom de Jésus na baprojet na nga voyage kobima na nga na ngokolo kolonga na ngai yawe destine na ngai yawe vie na ngai bongo na ngai libala na ngai bana na ngai makila na sopana rosho karama gabaga rosho karama shekababa roshimanda gabara basaka ibana kopanza misala ya basosier au nom puissant de Jésus le sang de l'agneau le sang de Jésus le sang du Christ le sang de vitalité le sang de la croix le sopana na vie na ngai le sopana verge l'envers Jésus à Brigitte au nom de Jésus-Christ yosho karama saka ibana kobuka ba blocage ibana ko détruire ba blocage ibana ko détruire toutes les semences ibana ko détruire toutes les semences de mauvais sort ibana ko panza ba sort ibana ko panza complication ibana ko panza nyonso diable alona ki makila na yo sopa pona na croix ibana ko détruire dans le nom puissant de Jésus oh la masaka la basina la combo la Jésus nom puissant de Jésus alléluia kende kotika libota na yo na maboko ya Nzambe na kombo na Yesu tobondeli bana na ngana maboko na yo natiki Genovete Jésus na maboko natiki Brigitte na maboko papa nasengi na yo nkolo bomba bango na maboko na mobali Bible elobi na ngai tu es le Dieu de paix tu es aussi le Dieu de paix siko bana na nga baza siko mwasi na ngaza nasengi makila na yo eronde bisika balali au nom de Jésus-Christ Père, oh nous se compte dans le monde des ténèbres, ma sorcier. Yahweh échappé dans le nom de Jésus-Christ. Yahweh la fouille ma langue. Makila ne sopa na 4 coins à quoi. Makila na ozambe na sopa au nom de Jésus. Saint-Esprit, vous avez na côte à la côte. Vous avez na côte au nom de Jésus. La combo na Yesu. La fike langue. Roger. Pepa ya ba. Na maboko no zambe. Bomba ba na makila. Zinga ndako na makila. Protéger ndako na makila na yo Yesu udela roji udela lambe taba mo susi ya ba ede ba suna ngai yawe na ngai Saint Esprit na lobo na soli na lambe yawe na ngai ezala ki voix par lequel mais je t'en prie Seigneur comme ton serviteur le fils d'Abraham yawe ota bazela mo mai yawe ya simba ba ede na au nom de Jésus-Christ je t'en prie Seigneur au nom de Jésus-Christ papa mama na ngai na maboko na yo libota na ngai na maboko na yo mabe nyonso ya moyini natalisa mokolo okota dans le nom puissant de Jésus-Christ Lora sakara bashida alléluia Olo merci pona maso osali pona ngai napesi yo merci Yahweh Olo merci Kolo pona maso Kolo osali pona ngai napesi yo merci Kolo merci Kolo merci papa na ngai pona maso Kolo osali pona ngai Kolo napesi yo merci Kolo merci Kolo merci Kolo merci pona maso Zambe osali pona ngai napesi yo merci Yolibanga na talo merci Yolibanga na talo merci Kolo na yembeli yo merci Bana pesi yo merci ya ya Kolo merci Oh pona maso Yahweh
osali ponanga napesi yo merci Yahweh na bomo kolo merci pona maso osali ponanga napesi yo Nzambe na bomo kolo merci pona maso osali ponanga napesi yo merci enangoma gogota Merci. yoso kufelaki nga Merci. yopesanga bomo Merci. nga nayembeli yo papa ye Olo, yawe pona maso papa osali ponanga napesi yo Nzambe merci na bomoi papa merci pona maso osali ponanga napesi yo merci kolo yoki losambo Merci. ya bana na yo Merci. oyanoli biso Merci. topesi yo merci alleluya Olo, merci pona maso osali ponanga napesi yo merci yawe butu oyo esimbamaka yo molimo santo biso tosarete me yo osarete te kobana kosala na mitema na biso butu oyo ezingama na yo ndako oyo bonzambe na yo nde edomine au nom de Jésus oyo nyonso eza ya Satan na butu oyo akoza komona etangami awa na bavi na biso ekufa au nom de Jésus na bafamille na biso oyo nyonso Satan abongisaki na butu lelo ekufa au nom de Jésus kolo akoza kombono totomboli salela biso un miracle dans le nom de Jésus nde tolobi merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Bénis aussi. C'est ça, nous sommes dans une minute. Minute les amis. Yamaya. Yela ngata kopa moko na mela. Otelinga pe ata mwa kopo moko ya moto ameli mingi na mela kopa moko ya moto. tozobanda programme na biso tobondela nzambe na signe ya reconnaissance nzambe apesi biso pema apesi biso bonne santé asali biso ngolu tozwa butu oyo malamu nazwi sango ya ebembelelo ya moto oyo tozalaki na lobi tobeti ne masolo tosali nyonso bato basalaka me lelo akufi atiki biso na mokili yo oza na bomoi oleki oyo bakoti mabele te oleki bango na eloko moko te par contre na mokili bango balekaki yo na vie balekaki yo na nyonso me nzambe atiki yo na bomoi c'est par sa grâce c'est par sa miséricorde oleki bango na kosambela te oleki bango na kitoko te oleki bango na lolendo te oleki bango na eloko te mpo yo ozala na bomoi bango bakufa grâce ya nzambe nde esali kozala bomoi nalingi eloka liboso okumisa nzambe ne fiske na souffle de vie mpo baoyo bakufi elike esili mpo baozonga lisu te mais la Bible dit il y a encore de l'espérance pour ceux qui vivent encore lokola nzambe azotiko na bomoi c'est qu'il y a encore de l'espérance okolonga okosimba destinée na yo parce que Dieu te laisse encore en vie voilà ntango ozokumisa nzambe oyebise ke merci mpo na pema parce que soki lelo opermetaki na kufa oyo nyonso na nango na mutu elingai mpe kufa
mais lokolo tikinga na bomo c'est que kolo za na posa na simba destinée ya vie na nga, na simba esengo ya vie na nga, na palper ma destinée. Voilà la signe de reconnaissance. Kumama Yahweh, Yahweh kumama kolo Yesu. Oh kumama Yahweh, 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 oh kumama libanga na talo. Oh kumama nzambe monene. Kumama kolo kumama na yembeli yoye. Kolo kumama na sanzoli yoye. Na motema nanga na yembeli yo. Na motu ya lelo yo na sanzoli yoye. Kobatelinga na pamboli yo papa. Oh kumama nzambe monene. Oh kumama libanga na talo. Oh na yemba yo zali nzambe. Nzambe malamu ozali nzambe. Nzambe na bomo ozali nzambe. Mopesi na pema yozali nzambe. Yozali nzambe. Yozali nzambe. Yozali nzambe. Yozali nzambe. Okosaka yozali nzambe. Yobongi na nkembo yozali nzambe. Yozali nzambe papa. Yozali nzambe. Elika na nkembo yozali nzambe. Mobundi molongi yozali nzambe. Nakima kowapi yozali nzambe. Elika na nkembo yozali nzambe. Elonga na ngaye yozali nzambe. Motema na ngaye yozali nzambe. Nzambe monene yozali nzambe. Kolo na bomo yozali nzambe. Libanga na talo yozali nzambe. Yokufelanga yozali nzambe. Elika na ngayo yozali nzambe. Kolo na bomo yozali nzambe. Elonga na ngaye makasi na ngayo. Elika na ngaye motema na ngayo. Nayembeli yo papa. Yobongi na nkembo yobatelinga yawe. Yopesinga bomo yobatelinga nkolo. Yolongisinga papa. Ozali nzambe. Nayembeli yo yozali nzambe. Nayembeli yo yozali nzambe. Yobongi na nkembo. Oh kumama Yahweh, kumama kolo Yesu. Oh kumama Yahweh, oh kumama papa. Oh kumama Yahweh,
pamboli ye nde tolobi akumama banda okumise na maloba ya monoko na yo bien-aimé, banda kolobela ye oyo azali, banda kocite, banda koforme baphrase, baverbe, vocabulaire, pesa ye po etabongi na yango bien-aimé. Adore notre Dieu, prions, alléluia. Kloshama emande makonda azate aminiti onzambe mosusu azate. Yahweh, naza na singa te, mai te, mafuta te. Naza na Bible oyo elakisanga nzambe ya solo. Liboso na nga naza na Bible oyo elakisanga nzambe ya lola. Liboso na nga naza na Bible oyo elakisanga oyo akufelanga na Golgota. Babetelanga yo na lisolo, me na verifia na makomi nzambe nango na solo lokola yo azali te. Okufelaki nga na croix, okufelanga na Golgota, osopa makila mpo nga naza na franchi. Yesu na ye kotombola kombo na yo, parce que yo nde moto ozosala nga nazala. Yawe moto na changeaki mbongo epai na ye na quelques jours awa nzambe. Na ye epai ya Galia. Galia na change mbongo, mais lelo ye na mobali ne ba na sa mabele.